Merci Balandinion social du Congo, merci Nabino Obopé Salabiso confiance, merci Nabino Obozolan d'émission du début jusqu'à la fin. Frère Nzambe à mon abino et puis Nzambe à Pongotulendu à mon abino pour na maïmaso tuzali ko utana nanzera ya émission Oboye yango wana eza sengo pona biso mais na kati émission ya lelo tokolobela mwa makambo maike oyo boyebi situation sécuritaire ezoleka na kwa mutu na mai ndombe et puis na oyo eza koleka na lelo na est ya mboka na biso ndenge tozoloba awa bona ville ya Ruchuru na Bunagana. Il y a eu plusieurs blessés, de morts au Nabutu à Lobi, plus de 8 villages, et c'est là qui incendié. Alors on se pose des questions. Ceux qui sont des wapi, to éviter. Yango wana bozo mona biso tout ça toujours. Nakati ya résistance, nakati ya bitumba oboy, tout ça côté les peuple congolais pour na pour bungama déjà parce que makambu ezo kende tellement mabe yango esengi na yo mwana Congo nyonso bisika ozali pour na hotelema oyeba kozwa molato ya kanda pour na kobunda bitumba pour la libération ya mboka na biso. Lelo oyo bobo moni tango tubandai koloba awa ke batu oyo tozona bango baza batu oyo baza na ba mission baza na ba agenda caché. Lelo caméra kedaki na est pour na ko banda pré-campagne électorale pour na mokonzi na bango Chilombo oyo baza ko travailler pour na ba Rwandais mutuna na biso ezali. Est-ce que Bunagana ezalaki kozela kaka caméra po abima na prison po akende ko libérer yango ou bien ezana ba makambo ezana Simon ezala kusala ezosala keno batu oyo bo ba mema biso nde bazo mema biso lelo oyo bo mboka ezana kati ya occupation bakangi Bunagana lelo tozo kende plus de 3 mois Bunagana ezana kati ya occupation mais likambo ya pasi tozo mona Monsieur Chilombo ole ko trouver solution makambo ya batu oyo bazana kati ya mopanzi ya mboka wana ye azozwa na luxe ya kozwa avion akei na fête ya inauguration ya ba parrain na ye mais ça pour autant se rendre compte que non na Kenya batu wana peuple na bango ba condition de vie na bango eza mwa muke malamu par rapport à peuple congolais eloko zolekela biso nyonso tozomona Monsieur Félix na Kenya na posture te que non mutu oyo boy azo se rendre te que non naza nani au moment où na est ya mboka na biso batu bazo continuer kokufa au moment où ba ADF au moment où M23 eza ko poser oya bango mibeko yango wana bozo mona lelo oyo boy tango tozo tele mission mona Congo tango tozo la muso bande ko na biso botelema le pays va très mal bana o bazana est ya mboka wana bazo tanga te lelo oyo botoyo kikeno Paul Kagame ayi ko pesa ba kiti ba fourniture scolaire pona bana wana cela démontre déjà que non mopanzi ya mboka wana déjà toko tiango na le passé au moment où biso toza na kati ya distraction lelo tozola la tozomona ba épisode Félix na ba voyage Félix na ba investiture ya ba président Félix na ba donc makambo eza priorité les dirigeants on se pose des questions mboka zo kende wapi on ne sait pas na Kinshasa insécurité paille lelo na kwa mutu insécurité paille yango tozobengisa ba kongomani banso parce que makambo o toza ko dénoncer oyo boye bato misu bazomona comme si toza motema mabe et loko eza plus dangereux tomoni même na Ukraine le président ukrainien mboka neza na kati occupation atikalaki jamais ko se déplacer soki plus de 6 mois au Bobitumba au baye ko envahir Ukraine et pas ba Russie président wana tiaki ko bimate alobi je mourrai ici dans mon pays bien que banai ko senga aide banai ko tindela ye ko sungaye parce que babi que non mutu oyo boy azana kati ya bitumba mutu oyo boy azana besoin ya lisungi pour que non et permettre basoda babunda lolenge sengeli mais chez nous ce n'est pas le contraire auto vivre eza humiliation ba FRDC na biso basoda baza mal payé bazo kata batumitu lelo makambo wana tubandai ko vivre on est lelo oyo boy komi na kwa mutu bisia oyo boye mboka wana bateke na bayaka bazo kana lisusu te alors situation oyo boy toko demeurer nango ti wapi situation oyo boy zo ko continuer na mboka na biso toko continuer nango ti wapi parce que biso tout oyebi soki ke makambo oyo boy tozaki président oyo boy peuple congolais votaki ye lelo oyo boy toningaki to vivre ba situation oyo boy toza ko vivre ote lelo boyebi makambo lekanaki na 1994 1997 1998 c'était prévu gouvernement ougandais à devoir biso
une affaire, il y a 11 milliards de dollars américains. Nabitumba oye bunda katango ba Ougandais baka soutenir Jean-Pierre Bemba, ba Rwandais baka soutenir ba RDC Kamel Goma. Boyebi yango que gouvernement ougandais a une obligation à foutre le gouvernement congolais mongo plus de 11 milliards de dollars américains. Bakena na Cour internationale de justice, balobite, il faut Ouganda a dédommagé ba Congolais pour na batu obo bakufa pour na génocide de Salema na bitumba 6 jours na ville ya Kisangani kuna côté ya Boyoma. Mais le obo tomoni Monsieur Félix na ba lien na e ba parrain na e ya Ouganda ba Burundi balobite ko futa mbongo wana te ya ko réduire bango lisusu mbongo olé à 10 milliards Félix alobi ba Ouganda il faut ba futa biso 325 millions de dollars américains. Bota la dimension moko ezali ko kende. Bota la Félix. Le oboe to mona ya kena na Rwanda. Akana ko s'incliner na génocide de Salema na Rwanda. Et puis ba Rwanda ba teka batuna bango, ba teka génocide na bango, chaque mbula ba futa ka batuana mbongo pona makambo obolika na Rwanda. Mais chez nous, au lieu à 10 milliards, M. Félix dit non, le coup la toza na bino ba bonne relation, bo pesa biso 325 millions de dollars américains. Oh, ça même pas équivalent à batu o ba kufa na ville wana. Lelo Ouganda outi ko verser 65 millions de dollars américains. Et puis ils ont les biso, les talibans bazo sepela, balobi déjà le coup la Ouganda fouti mbongo na ça suffit, ils ont déjà geste malamu pour na bango, ils ont mérité déjà que non RDC na Ouganda baza en très bonne relation. Oyo boza kindokito tozo mona oyo. Batu babundi na mboka na biso. Il y a eu plus de millions de Congolais bakufa na ville ya Kisangani. Mais les lots pour batu na ba verser 65 millions, batu na biso oyo boya IDPS, bazo betela batu wana maboko. Mes chers Congolais botala, hein, stupidité ya batu oyo toza na bango. Donc avec les 65 millions de dollars américains, ils ont équivalent correspondent à bateau bakufa na ville ya Kisangani. Et puis les oyo boy, bomoni les mêmes Ougandais o bakosa ba problème na mboka na biso, bango na lisusu ba ikoko se bango na makambo état de l'Est. Bisa o ba coopérer na ba Kenya, na ba Burundi, na ba Rwanda na kati et alors dans les jours à venir, ceux qui battent les sous qu'on reproduit même cause oyo boy basalaka na 1997, 96, 94 na bitumba o bayaki. Yango zo senga na biso peuple congolais il faut totele matoza la plus vigilant. Ya côté le melabon mobali oyo boy. Ya côté le mela Félix na batu na nyonso. Aujourd'hui il a pris les pays à côté biso na état de l'Est. Qu'est-ce que le Congo produit? Si pas le oyo ba faciliter na bango ko faciliter ba libre échange commercial, mais sur le plan il y a ba production, mais sur le plan il y a l'échange commercial le Congo ne produit absolument rien. Donc il va avantage nyonso ils a ko revenir na ba Ougandais, ils a ko revenir na ba Burundais, na ba Rwandais et non au profit ya biso na ba sud soudanais. Tala bisikambo ke sokende. Et aujourd'hui na ville wana territoire Bunagana Antitoana Mobimba tozo perdre plus de 70 millions de dollars américains par jour. Na ba impôt, na ba mbongo, ba transaction wana ndenge, ils ont mis tout ka batone zo côté zo bima ba minéraux na biso et chez nous na gouvernement auto sanango bazolo belelo ko mongo te pona bango bazo trouver normal. Mes chers compatriotes, nous devons nous réveiller parce que alero makambo tozo kenango oyo boy, lobi tokola to lamuki, to tikali kaka na ma portion côté ya Équateur, côté ya Bandundu, Kasaï et le reste des pays, batona déjà baza na contrôle na ngo. 65 millions c'est quoi? Et puis batu bazo seperango. Tout le monde na biso batu bakambi o bazo kamba mboka mais oya régime oyo boye eleki. Kamere ne va pas apporter la solution à est mboka na biso. Kamera kene na posture ya mutu oyo boye akei kotalisa no voilà mbongo na bino ebunga na bimi je m'en fous akena déjà kosala ba pré-campagne électorale pour na monsieur Félix Tshisekedi par rapport à makambo sur le kana kwa mutu. Si depuis makambo bato azo bomana bano est-ce que bino bomoni attitude ya Félix c'est déjà lobeli yango bato azo kufana kwa mutu Félix il a préféré que na fête ya investiture ya président ya Kenya est-ce que mutu o bo vraiment ça mutu o ke bino ba congolais boko tcheliki pa na e yango wana bande ko ngai makambo komi ko bangisa biso aujourd'hui mozitu akomaki na kwa mutu excellence Adolphe mozitu na équipe na ye mobimba tout ça pona ko luka toujours kimia. Et puis, dans le cas de Makambu, on a déjà instrumentalisation politique au régime de Kinshasa pour que nous déstabiliser la province. To vanda arabu to tika ko ka jamais que non ba yakana ba teki ba zo bomana.
conflit wana euti wapi parce que ba Rwandais ba manipuler déjà ba tout oboé ba régime oya Félix pour na créer insécurité de part et d'autre. Yango to so bengisa na mona congolais nyos. Côté paille injustice sociale, côté paille carburé so mona na te. Peuple congolais il faut to telema. Et ça ba makambu oyo bona bamboka misusu ki ko le kaboter inaperçu. Carburant disait Boudi Mbozu na retro commission. Et ça c'est so mona na te. Dis ça so zaki so 1000 francs et comme 3000 francs. Mbongo komi passe. Insécurité na Kinshasa, Kuluna, Moïbi, ba député ba zo mbongo belé, rentrée parlementaire yango ezo songa oyebwe. Ba zo ko sabiso no ba bakiseli ba senya mbongo, bakiseli ba soda mbongo. Mbongo nini o ba to ba bakiseli bango. Yango to so bengisa bino ba ndeko na ngai. Ba pare belé ba ko songa sema na classe parce que mbongo ça na mboka te. Souffrance c'est qui? Tout se prendre en charge. Nene Moussa ba prenez-vous en charge. Moussa yebaki que non makambu o bu banda koloba ezaki déjà bako ezaki signé o bako ya les meilleurs abino tout boyebi yango c'était prévu que non biso ba congolais to soit une partie ya mboka na biso ba rwandais ba zango c'est ça c'est que Félix ko continuer na ba démarche wana yango bo monaka papa honoré banda banda ko bano congolais et pour fungola miso parce que Félix ko fungola bino miso. Nous devons nous battre pour que notre récupérer Bunagana to récupérer Minembwe o ba lobelaka yango lisusu te. Insécurité comme partout. De peur que non lobby tokola la tulamuki boy, mabe komi na mboka na biso ana capitale. Yango na zo bengisa bino bande ko na ngai. L'air est tellement grave. Excellence Adolphe Moussa toujours na graba nous pona okenda ko restaurer qui met à mon côté wana. Mais bon tia espoir était que non Félix ndé mutu akoya ko zongi sa kimi na Congo. Eza biso ba congolais to hôtel ba poto se débarrasser na régime ya politique kanambe na régime ya Chilombo. Na batu wana nyonso soki na nzela soulèvement to se débarrasser na bango et à ce moment là to s'attendre que non congolais a commis libre et puis congolais ko za respecter ndenge zalaki na ba année o ba papa na biso ba banda ko vivre année ya malamu ba 1970 1960 yango wana lelo zaki makam oto yaki pona éveil patriotique dena bisaki bino to sa ko bonga ma déjà pona ko se préparer pona ba activité ya monene. Tant que d'autres mais à MONUSCO, caméra qui est dans le discours na est, la MONUSCO doit être là. MONUSCO côté à la poa salanine. Le lobo ben ici ba force ya EAC. Ba tona ba soli ambongo ka ya ofele. Yango na ben ici bino bande ko ngai, to tele matango koki parce que nous n'allons plus permettre que non mboka na biso et continuer ko vivre situation tout ça na ngolelo oyo. Alors so zambano liboso ya kolanda, les résistants na mboka mobundeli mboka Bruno Mimbenga. Numéro ezali wana na plus 243 81 73 11 702 plus 243 81 73 11 702 wana nde oki komela biso ba proposition na bino isa le bienvenu et puis tokoyeba ndenge nini tokosala pour que non ba injustice oyo boye balkanisation oyo boye na tribalisme oyo ba ko restaurer na mboka na biso toyeba ko bannir yango et puis toyeba ko reconstruire un Congo meilleur plus haut kaba ya lelo na suki awa boye soki nzambe alingi tokutani na bino na mikolo ezali koya. Merci matondo na bino bato nyonso boza kobenga biso. Merci na mama Océan du Congo apesa biso ba jeune iska pour na ko sensibiliser. Merci na Moïse Ngombi, merci na ba mama na nyonso ya diaspora. Merci na mama Jolie bon rétablissement na mama za na hôpital nzambe batela bino et puis assister bino na famille mobimba pour que no bitumba oyo boy ba conseil na bino eza ko emporter pe un plus na kati ya bitumba pona résistance et autres ça ko sala pona ko libérer mboka. Soki nzambe alingi tokutani na bino na mikolo ezali koya matondo.